Entre les deux tiers rouges. Oui, les deux tiers rouges. C'est lui qui me retourne là. Rouge. Ah, comment on est? Ah, on est tout à qui? Tout ce qu'on déjà a. Pas la bango, il y a un rouge. Le batouté a des beaux soirs. Moutouka est tout timide. Mirekouéléli na kata lupango kula. Hein? Tu vois? Mirekouéléli. Ou tout le monde, ou ils ont lupango na bango. Ou pas na bango. Les loups qui ont été, ils ont été en profiter. Ça va bien. Le sac au peuple congolais, depuis les États-Unis, Mobundeli Mounene, depuis. Les États-Unis, Claude Imeka, naye kosolo na bino peuple congolais, na sens que totika lokuta. Histoire moke le kanaka a na Congo promo na salaka video, na yebisa kifi moko azaki na kumba que soki ozana problème na monsieur Koffi Olomide. Finga Koffi Olomide oyo yona ye boza na problème. Mama ya batu oyo abeta ka orchestre ya Koffi te, azali na administration ya Koffi te, kokene kofinga nzoto ya mama yo zali mama neti ye, e na kombango yo kotaki obundelaka ba femme violée olobi mabe. Fi wana benganga atikelanga message na yoki afinganga na benga ye afingi alobi na bloke yo akati telephone yazaka na Belgique boyebi probleme o monsieur Koffi Olomide azwaka na mwana mwasi moko boye afingaki mama na ye tobundelaka Congo drapeau ya Congo na ndaku nanga yango wana bomoni na vanda to solo ali solo na bana ya Congo. Lelo mutuka bomoni to laksi wana ezali mutuka oyo et tout a ki mir e buki parce que mama Congo o combattant mne to bengaka général Louise a chaque na poste nae a bengi bana ya mwana mwasi wana ndenge ya ke Kinshasa balbi mama na bango babeti ye masasi te. Mir mtekwela kiye foto batye na Facebook ezali mir mtekwela kiye. Histoire ya masasi o diaspora akomi ko sab intoxication au lieu d'informer ko profiter na ba réseaux sociaux biloko na biso ya ban États-Unis oyo toyeli bino bino boko mixi yango nde source ya intoxication ko kosaka ba makambo. Balobi Koffi Olomide nde bafinga ki ya mama na yo, ya mama mi abetisi mwana mwasi yo na masasi na Kinshasa lokolo panzani. Or Koffi Olomide alobaki akoporte ye plainte a ebesi kafanda ka wana Bruxelles kote ya abattoir et puis abwaki saki na yango amona ki yango eza na tina te. Mais lelo boko moko se ya Koffi Olomide makambuke abetisi mwana mwasi yo na masasi na Kinshasa. Ce n'est pas vrai ce que vous dites là. Monsieur Koffi Olomide n'y est pour rien. Mutuka yango wana na illustré mwana mwasi wana akutande na accident que mutuka et touti mir yazaki na place mabe donc il se retrouvait là-bas. Mir mute kwelie selon mama Congo Louise Bago oyo tobengaka général muta beta commandant Etumba et général ya FARDC ya beta en France wana ser nanga komba ser nanga bakati tout ça ra komba to beta bakati biso na États-Unis bango batika na France sikanga na Uta ba misusu na Belgique Londres pende na Kendaka kombeza ki 5 continents po nga na 5 continents ba kombeza 5 continents. Mama éclaircir que Koffi Olomide a bétissé au massacité. Oyebisa na peuple Congo, baye bake,
ezalaki accident mur mutekwelio ezali ndenge nga babenga lobby bayebisanga eke fille wana poto bokotanga kombo ekoma lokola bango baluka babuze tambolo baloba kombo na ye ye ayaki ne tamsu na komba na bit mususu bon nalobaki no pe na telephone olobaki nanga o bloqué nga c'est pas un problème mais na eko éclaircir lelo autoza na Congo promo que ndenge ezali wana kofi olomide ya bato te accident ya circulation mutuka yango wana etutaki mur eke mur eke kokwela ye ye azali soki combattant moi na Belgique bakombattant misusu bazali indigné misusu révolté misusu mpe baose mpe babi azali traître ya kende kosala nini kuna ya Kinshasa pendant que hostilité ya bakombattant na pouvoir pe memo eza en place eza penda nanu obo fixe te mikolo na olobela na politique te lokwa na babaki na Congo pour mo tokozongela masolo ya politique tokosala émission ya divers tokosala ya musique tokosala nyonso ya politique bientôt là eyaki kaka ndenge bomoni masque ya confinement toujours mais ndenge mo ebimi malili pende kiti ba video ekozonga na Congo promo nde nango tosala bande annonce wana Congo promo echaki Nefse Raf Ngindu a annoncé que nazali nanga y a pas un problème je suis trop occupé aussi dans ma kam nanga privé mais bon ko sa video ekouta nango pas grand chose pendant qu'on y est voilà je suis là non ça la video mais likambu ya kokende koloba que Koffi Olomide a bétissé moi na batu masasi na Kinshasa eza makambu ya solo te na déplacé muke awa na kozonga pembeni na zonga na deuxième salon comme ça to solo anga na bino voilà na za na deuxième salon awa nazali ko expliquer bino que Makamwane zali ya solo te monsieur Koffi Olomide a bétissé moi na moi si abatu masasi kuna na ville de Kinshasa te ce n'est pas vrai ezali ba farce batu oleba sale l'internet a bon escient bango ba kominde ko profiter nango pona kolakisa ba n na bango kolakisaka ba makamu na bango Netinga na minito yo na ozonga Facebook lobby po ba auto blokenga je veux aussi vous dire que ce qui mutache poste na ye o sepe na ngote o komi combattant bosali débat yo zo ke no signaler na Facebook que ezali n ba blokenga pour 3 jours compte dangé komi restrict ndé ba ba anglais donc eza bloqué donc o yakinde o lingo baby ça Facebook nanga o na sale yango contact na bata musika ko so na messenger ko jo ba nouvelle donc vous êtes animé na ba mauvaise foi vous êtes des individus mal intentionnés poste nga chaki débattre nanga ce que o gagné na ba tu as raison mais commentaire na yo ka tant na yebisi yo que makamyo komi wana eza bongo te mbamo signaler Facebook tanga komelinga na linga ki nanga minondo te na bi bon na ndimi Mais ndimi 3 jours wana. Ben tox tango na Facebook. Omoni muninga che mutuka ne ya share. Atie lamba ne ya share lo ne ya share mo sina kitoko. So se peto zape. Oya ko finga na ya après au fundi li susu ba bloquer compte na ye. Do boko ka réseaux sociaux te bobi makaka po réseaux sociaux eza e balé. So za na masolo te na masolo te o ko va anonye. O vandi na onye zape muto tche loro na ye o zape na yo pourquoi linga o koma pour souka na discussion tant o koki débatté o faire bloquer compte ya muninga bon bref lelo toza na Congo promo awa Claudie Meka depuis les États-Unis combattant oyo ya solo solo oyo terrain kati tobunda na forme nyoso Na yaki ko ebisabino ke Koffi Olomide abetisi mwana mwasi ya batu masasi te mutu kande mute tutaki mur ekwele liye bon toko continue ne tozongi na Congo promo ndenge tosolwaki na ye moko Raf Ngindu ba video ekoya
Tuwa kanosepe makambwebele, boboto bondeko, bipa bozwami. Merci bien.